Tous les hommes en Afrique, ah, ma chérie, bisous, bisous. Simon Kimbangu. Papa. Ouais. Mwana biso vraiment ye foye na bamama eza pamba te, totalela apesa bino mbutu. Toye po likambo ya Simon Kimbangu ndenge eza kaka, eza bato mingi mosusu bayebi te, papa. Yango biso nde totelemi mpona koleka bango, parce que le 6 avril ezali bande mokolo wana ya biso. Simon Kimbangu alobaki ke ngai nabandi mosala, moto mwindo akoma moto monene, bolonga kosala esclave te. Donc ekokisa 100 ans na 2021. Ezalaki na 1921, na 2021 tosala 100 ans. Soki mama vraiment azofilme yango, mama azofilme biso. Ngai oyo touti ba France, nga naza mwana Kongo, mwana Congo Brazzaville. Sikoyo naofanda ba Bruxelles mikolo oyo. Voilà, ndeko na nga awuti Paris, ayi omona nga. Ndeko na nga eza lokola mfumu na nga, aa lokola mfumu na nga, ndeko na nga mpe mwana bino. Balobi bokolo moko, papa moko, mama moko. Amwana ya Kimbangu, ye amwana Kimbangu. Donc natiki yo sikoyo maloba, apesa mwa maloba moke, nasengi mingi te. Mingi te, temps. Mwana Kimbangu ye yo. Oyebi ke centenaire ya papa Simon Kimbangu eza koya le 6 avril, oyebi? Juste mbote na bino nyonso, mbote na Nkamba. C'est bien, mwana Kimbangu ndenge aza boye eza pamba te.